Toseli bongo. Ok, ma belle. Bonjour, mbote, mbote, mingi na bine, situ ba ebolinga mamo ilia nitu, na pesi bino ba mbote, ba ebwe, ma vibi, muko wazima, est-ce que vous allez bien, boni lwa ndeko na nga, boza bien, boni sante, kimi ezali, wabino mamo ilia nitu, ça va, tout va bien par la grâce de Dieu, nzamba ya mwazo, ba tele kimi ezali, na linga mimi, koyo ka ba eba, linga nga, soki baza malamu, esa la kanga ibi, esa la nga malamu, koyo ba kebandeko na nga, baza bien, ba eba, linga ka mamo ilia nitu, Baza malamu. Merci mingi na bino sotubo disposa. Ta mino pona kotala tope pona koyoka wabino mamo elea nitu. Me mingi na bake soza mutakanda kotala ngate. Soza mutakanda. Kotala ngate po oko sepila na ona ngate. Soza fanatiki revolte kotala ngate po oko sepila na yo. Na ngate merci mingi na bino obo partaja kabe misha mamo elea nitu. Merci na ba obo kumila kangai. Merci na ba oto soro la kabia. Merci a vous ma famille du coeur. Na ben abino ma famille du cœur parce que vous êtes ma deuxième famille. Ngayo na bomoni bona na vola na simi vola pona ngina bima. Mais eza na batu ba benyinga po ba yebisa ngai ah mama ile ni tu tala makambozole ka makambozole ka actuellement makambozole ka awa en tout cas ba labi ki camarade mboka mundele ki camarade yo eza na ba problème. Ki camarade yo eza na makambo. Kwa vie pe oyo eza na makambo me makana lilita. Avant tout solo là, nazo ke de kochi la bino voice. Boyo kali kambo batu bawele na voice, si manango de tosa l'analyse. C'est de ça qu'il s'agit. Nango mito bango tia nga modo. Ma vando ki mako, ma vando ki onjeka vando ki bebe bisi a venir na ye na mko la pese ke mobale ma be. Ngomi ngate mo te la chinda ki ako loba na gana mokele moba, na chinda ki yende. Nishwito be mo chita nga da loba, na chinda ki yende ako loba na kake onjeka luke na nga mobali. Bisa tu kwa mbasi, abana konvye nga pona nini. Abana konvye mbo na nga pona nini. Aloba na gana mokele moba, alonga na pese moba la sida, na pesa ke moba la sida, na fute la ki ma gosho, ma sima ki ma pesa ke 50 euro. Ma pesa ke 50 euro, na pesa ke moba la sida, avana sida ne waza, mwa ke nosa la tete. Avana sida, na pesa ke moba la sida, alingo vye mbasi, alingo so la tete. Encore il y a ça, mon temps. Attends, la poisson à Wenzi. Oh là là, yo, on est au soir, on a
En tout cas, bande konangai, biso ba congolais, bato mangala, on est tombé vraiment trop bas. Trop bas. Mais les réseaux sociaux, ou internet, c'est là qui on pour ma kambo yo te, ba ma finge comme facile. Qu'on finge la facilité avant tout que nous vendons nan ma kambo ma finge nan. Soko zan amboka mundele bandeko, namboko to yana poto. Soko lingi fine zala bien, ezaka kayo moko la muka na tongo kende musala. Ko linga ka facilite te na vie. Ko linga facilite te ko linga ka kwa envie te na vie. Ko linga komona teke po ya zabo inga pena zala boy, ezole ya muto yebite. Nenge muto azwaka, oh yebite muto azwaka, nenge nini bandeko nanga. Ezo ya muto yebi yango, te yebi te muto azwaka nenge nini. Mwana mwasi ya lobike, kamarade na ye bandeki kwa anviye ye. Abande ko sepela ko lula ye, amona na oya luli, amona oya luli, amona oya sepeli na ngolo kole lekaki, yango ye apistonaki, apesiye mobali, me mobali azana sida. Apesiye mobali ya sida, abimina mobali ya sida pona 50 euros, 50 euros. Seulement. A qui on prend dans l'autre? Ah! Pour 50 euros. 50 euros. Deux heures de travail. Mais qui est-ce que ça là? Pour 50 euros, vie baby. Abina na pesa ki na ko obande ko envie nga omona nga oyo luli omona oyo luli omona oyo luli bande ko envie na pesa ki mobali asida oye banga te nazala ka motema mabe otuna kitika na ka motema mabe nazala motema mabe na ko atoke ko porter na plainte da conversation na bino ezali porter plainte soko ko porter plainte nga na sina pesa deja mobali encore pa na bino bosila makila na pesa su mobali asida. Yeah. Na lobi eh. Yango ba ke peso mobali yo ba linga kote na nzela. A fa ko linga mo sa nzela za passer tope na metro. Boko kuta pe na mobali na metro. Boko kuta na mobali na restaurant, boko kuta na mobali na fête, boko kuta na pe na matanga peu importe. Ba linga kote. OK, senga mutu. Présenter nga mutu. Présenter nga mobali. Bilula luleza mabe makase mi mabatu na lilita. Via koluka na lombango etinda ka moto akota bonganga mama e via koluka na lombango etinda ka moto akota na bonganga via koluka mbango mbango etinda ka moto akota bonganga me koma moto kokolo bana azulu pena kimenge soki ngana zala ka motema mabe oyeba kite nazala ka motema mabe mutazo ko glorifier motema na mabe mutazo tout a tolo pona motema na mabe tuna kito yeba kitika na ka motema mabe oliko lula mingi oliko lula biloko na nga mingi ona kabele mobali ya sida eh hey! Quel cœur o motema ndenge nini motema nini oyo bande ko nanga e puis pe yo nde kwa mwaso bakabeli mobali yo soko zi mobali mama nanga o sala te examen te. Oro sel examen te batanzo to za ninge nini mama. Kene na preservatif. Soko mouni ke yango zo liya bomana sa chose oton date. Sela nan be examen a yomo komoto. Presente na mobali. Loba ya mobali tala papa e. Ba ba examen na nga yango yo. Sante na nga eza bien. To kepe to kendo sel examen. A kepe yomo yomo te bo kepe na ye. Ye pa sali be examen. Bo mouni ke be examen na bino eza bien. Seki bo kotandama na bino na bo kotandami. Bolingo le bomo na sachete bo sa l'examen. Pourquoi boko sa l'examen te ko kende mama? Ya solo wana vraiment. Oh moi sa lobi ka pe se mobali asida. De o ko vanda vraiment boye. O komi ko sa ben somni. O komi ko ozo ko kasuko lia te. O ko suko sa eloko moko te. O vandi bo pona 50 euros. 50 euros. Balo ba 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 ka ke la vie elle est rien. Ba ko saka. La vie elle est précieuse. La vie, elle est précieuse. La vie, elle n'est pas rien. La vie, elle est précieuse. Eh. Vie, oyo. Zamba, la mousse, la tango. Après, sa bonne santé. Aussi, mi volant, boy. Obi, mon roule, aux okind. Comment ça, zamba, pèse, merci. Pour boy, au bazan, à l'hôpital, bah, il est bazan, à la prison.
donc bango nzamba se bango grâce à ça lio te komisa nzambe mais mon thème nini o mon thème ndenge nini vraiment ce qui bozo swana bozo na bino moko ça sert à rien ko kotanga ba parents na ozo finga perique ya mama perique ça nango le côté siko e makila eh non mokolo lelo ko senga mutu lukela nga mobali non lukela nga mobali ba ke ko pesa mala malati ke se mobali ya mabe bilula lula o kwa vie pourquoi on en Europe toza na poto ko sa la de kayu ok musala koto ok musala koto soza posa ya loko obina zomi pesa pesa musala pendant une année na la posa o somba voiture a bien pendant une année oyo je dois bosser na ko sala pendant somba voiture o ko sala musala o ko zombongo o ko somba libende na yo o somba voiture na yo o ko somba oza besoin kabelo so ok musala o ko somba kabelo na poto lelo bazela te ke mobali ya yela ngambali ya pesa nga non mokile mbali ya langa pesa nga mokile tango kala ba mama ya biso zo mokile lelo te mokile lelo luka si tuso zana posa olingi ba kabelo olingo roule ki musalati ou ki musalati pourquoi ko lula vanité de vanité zango bilo kwa mokile eko tikala donc bon moyen ayo kende te pona bilo kwa mokile ko bebi sa vie na yo te pona bilo kwa mokile bilo kwa mokile bebi sa vie na yo pona bilo kwa mokile Bilo konyoso ekotikala na mokili oyo. Ekotikala. Avant ekotikala zala nango to boite. Ekotikala me avant ekotikala zala nango. Me poza la nango kende musala lukatika konvie. Bilula lula kolula. Pona ya lataka boy. Pona ya za boy. Pona ya mama kolula mokilite. Kolula biloka mokilite. Luka mbongo na wana ndenga na yo. Soza mpose luko somba na mbongo na yo. Ya motoki na yo. Ndo zili futa. Baninga lelo baza binemi ya lobby. Situ na mboko alelo internet we baby si. Mikolo bato ko vivre na ba matu vu. Matu vu. Ya onde bato ko vivre nango na mokolo o ya le ba matu vu. E bandeko. Obale mabe, c'est de ça qu'il s'agit. Na komite bango tianga modo. Na zando ki na ko, na zando ki onje ka zando ki na bebi si a venir na ye na ko na pesa ke mobale mabe. Kamu ndate motela chinda ki ako lobana na lukele mobale, na chinda ki yete. Nifika pa bochitanga na loba, na chinda ki yete ako lobana ka ki onje ka lukele nga mobali. Biso tu kwa basi, abene konvye nga pona nini. Abene konvye mbongo nga pona nini. A lobana nga na lukele mobale, alonga na pesa mobale fida. Na pesa ki mobale fida, na futela ki bagosho, na sima ki ba pesa ki 50 euros. Ma pesa ki 50 euros na pesa ki mobala sida. Avana sida na zamboka ki nosa la tete. Avana sida na pesa ki mobala sida. Aliko vie basi. Aliko sa la tete. Aliko amonone loko bo avon vie. Amonone loko boy. Motema mabe. Tete na lobaki mwana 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 fona piégé ye. Na piégé ki na pesa ki mobala mabe. Na baby si a venir na ye. Nga